Tosambeli. Oui, bien aimé, napesi yo merci, oza Nzambe na bikamwa. Kolo moto okanaki tomona na esika oyo. Sunga bandeko baza na biso oyo tokopartage Nzambe ozala au milieu d'eux. Tosengi présence na yo emonisama likolo na biso, tobondeli mpe tolobi amen. Amen, pasteur. Papa Diacre, c'est-à-dire Nzambe nde azomelie na biso. Yango wana ko Dernièrement nalalaki nazwi songe moko Nzambe azoyebisa nga tokila. Hein? Tokila, non tokima te. Tokota eza lokola tosala sacrifice. Donc tokoma ba non koboma mutu te. Sacrifice. Yoka nanu papa. C'est-à-dire mutu avant zwa na vie il faut aniokwama. Yango wana ko. Alors biso toye awa toye kosakana te. Amen. Toye po tokila kokila kwa tokila bilei donc totika kolia nanu po toliaka na biso. Tomelaka na biso, c'est-à-dire eza kopesela kaka Nzambe mwa temps moko ya moke. Nzambe pa yoka biso mawa. Wana sikoyo temps ya moke topesa Nzambe. Tolia te. Kolia ekozala te. Mais tokolia na biso. Totiaka mwa temps moke po papa olia déjà fufu depuis obota mokoma na âge obanda kolia fufu. C'est-à-dire Bon, biso bato ya Thomas sikoyo tosala ndenge bato ya nini? Bino bato ya Thomas nde boza wana. Thomas. Eh, bato ya Thomas wana. Ok, problème eza te. Nakosambela Nzambe oyo apôtre Sony non sonne te apôtre Sony. Ah, c'est-à-dire que Nzambe oyo nga nalukaka ya ntongo midi pokwa aza capable ya kosala akokanga bino nzala wana. Amen pasteur. C'est-à-dire quoi? Tokila tolelisama na makambo etangami ya bonzambe. Amen. Natali na Marc 9:23 elobi na biso awa. Jésus lui dit, si tu peux, tout est possible à celui qui croit. C'est-à-dire, bien aimé, ton dimisama ne loko oyo biso tozala posa to esalamela biso. Amen. Amen. Alors, soki ozala poso bala, c'est obala. Amen, pasteur. Nzambe oyo apesaka, abimisaka, abetisaka mbula pe mbula esilaka. Pe Nzambe wana abimisaka moi, moi pe esilaka. C'est-à-dire, kimia ekozwa. Amen. Aza Nzambe abitike, atikaka bato te. Nakosepela papa 3 fois, okoki kozwila ngai na na Luc 3, Luc 3 à 23. Luc 3 23. Verset 23. Wapi yango? Yango oyo. Wapi yango oyo? Luc 3 verset à 23. Quel est prudent? S'écrit une mousse à regarder un joli papillon. Joli papillon. Amen. Ces papillons volés. Amen. Tous les bougies Amen. allumées. Amen. Oh, madame le tortue, c'est moi le coq. Amen. Tous les jours. Dis-moi, madame le tortue, là où ta petite queue? Oh, c'est toute petite queue. Oh, des corbeaux et des renards. Oh. Pasteur, Nathan nyonso mais corbeau, c'est tard. Ah, ah, c'est moi le coq. C'est le coq. Eh, c'est le coq yango. Yango. Non, non, non. Allez, soso lingala, soso. Yango pesa. Makambo ya Nzambe bablakaka nango te. Nzambe sozo frappe. Eh papa, sozo frappe ya Nzambe. Wana Pasteur, bino monanga kizengi. Pena kizengi tanga na sonné. Omoni makambo ya koki otanga te so opesi nga na otanga yango ndenge esengeli. Nga nga azwi bonzambe. Bongo tianga wapi? Ngungi. Nga azwi bonzambe. Bon, boyoka ngai. C'est-à-dire tondima na eloko tozosala. Amen. Bien aimé, papa, Dieu oza papa diacre, oza doyen ya église oyo. Ancien. C'est-à-dire, papa nga napesaka yo temps, tovandi na baplace ebele, soki napesi jeune yo kodéclare yango te. Oyeba ndenge tokili ba bilei depuis kala nga na yo oyebi. Mais sikoyo pasteur, jeune brusquement boye. Eh? Jeune, Makambo ya jeune Nzambe. bayebisaka mutu avant. Oyebisaka na tokanga jeune wana neti ba dimanche wana. Eza message ya église. Pasteur, ngai sikoyo naza na petit moko nani oyo na avenue na biso aza jeune, okanga na oya niawa na église awa. Aza nani? Jeune. On a bi jeune okanga jeune te na balabala. Nalobi boye. Biloko na moment oyo kolia ngo te tozosambela prière à tolo na se. Amen. C'est-à-dire à partir ya lobby tozo démarrer. Nzambe azobendanga matoyi yabisi ngai pasteur de Paris, pasteur de Paris, il faut okila ba patron na babuka, babuka, bafuka parce que masumu eza mingi. Tozoteya bato, est-ce que bato bazobika? Ndeko wana ya handicapé ayaki, atelemaki, atelemaki te, c'est-à-dire bozokitisa grâce na nga. Bato bozotambola na nga na miso bandimi bazozala te, biso toza premier ba partenaire na toza na bino nde. Yango erisengelaki nazwa bino tama mingi te, nga nazomata ngomba. Ozokende ngomba? Oui, nazomata ngomba. Donc Nzambe akitelaki ngai prophétie ben non. Fo nayeba mama nini nde nazotambusa Pasteur, eza kilo eh. C'est-à-dire que nazokende nakóma na kati ya luzizila, nabuka mabolongo na nga, nalela epai ya papa. Ye moko ayebi makambo akosala mpo na biso. Memaka te na ngomba, nakenda kala na ngomba. Te, Nzambe akotouche nga. Tokoluka ata motu moko na kotuna Nzambe, nalala motu oyo nakokende na ye. Nzambe alakisa ngai ya apôtre Solo, c'est-à-dire aza invité, azoteya lelo na église na biso awa. Merci. Fo akuta onction mosusu eza na kati ya église. Pasteur. Yango na tie tokila nano, tokima bilei, tosambela makasi. Invitation yango oyo. Merci, pasteur. Bakopesa. Alors ngai nakomi nano na préparé, nsima nakomata ngomba, nakosepela papa oya bongo napesa yo Bible, po Bible wana otangi wana, en tout cas faut oyo oapprendre. Namoni mpe baversement mosusu eza te. Banini? Versement mosusu eza te, namoni bajobi te, bayohani. Ok, ezala bien. Eh, ser ser surveiller babiloko mosusu eza wana. Namoni Bozanga te na babitiakatiaka mosusu requête. ebungi. Bozanga te na Eh, requête. ouais. Pai bozanga te na requête, nga nakokabla invitation soir. Papa, Kima yo fo zo okende na ba baprison, kimia, okende na prison, yake na bamituka. Papa, okokipe bano babalabala, ezala bien. Ser rit yo Nakoma ozolandela receveur. bango. C'est bon, botikala malamu. Amen, pasteur. Bozala na titi ya prière, hein, Papa bosambela. pasteur, nga mpe nazoya sikoyo eh. Nga mpe Nga sikoyo, pasteur, nakei okende kosambela wapi? moto amaladi yo, soki osambela moto Bongo amaladi. ebino nyonso nga abuki mabongolo na se. Eh, sambe. Okoke suwa. Nakende kosuba. Oh. Oh, nakosuba te. Kosuba ngo ata Ata pasteur prière ya yango. koke suwa. Oh. Oui, apôtre Soliboni. Non, naza na luzizila, nazokumisa Nzambe. Naza na luzizila. Ah bon? Émission, ça ne va pas. Tokolia boye te. Bakilongi omona yango te na TV boye. Eh, Tika bajoko boye. Nalobi boye, hein? Ok, nakorappeler après, hein? Naza nano na luzizila, nazokila nano. Ok, merci. Eh, baza wapi? Bapesanga mwa mai moko awa namelako. Oui, mama, boyelanga mai, hein? Opire, s'il te plaît, moko, hein? Biso tozwi temps kokila ebele. Comment ça fait ti bandimi oyo baza na kondima te? Fo bazala kondima. Biso tokili ebele, toliemi, tovandi na baporte etambulukoki, badi na bala, tozwi basacrifice ebele mpona kolia oyo. Eh, bao bakovanda mpe bavandi mpe kimia, ngai nazolia na ngai, c'est normal. Biso mpe toniokwami ti na bonzambe. Oteya bango na liki na liki. Mai yango oyo. Oh, frère, oza gentil, hein? Oh papa, na frère te. Omoni nga frère, fala attache pa mokusu lokanga. Oh, mais oza frère te, frère. Quand même, nazoteya yo, nazolia. Eza mabe? Kote yango ozolia. Oui. Kote yanga te. Te, fo luka Nzambe, hein, frère. Naluka Nzambe. Papa, wana maleo nakomanke bato baebele mana maleo omanke nga. Na ndeni? Eh. Mais naye na respect nyonso. We na Nzambe respect, ayebisi nga na papa, biso ke liaka. tika elateli oyo, ah. Nzambe akobongola yo. Nzambe abongola nga, bongola. Paliaka obima okende. Oh, bino bato be badistorsion bomemela bato na kati ya barestaurant. Olia mpe fufu fufu na pondu madesu sa thomson, bathomson yango na oteka te. So bathomson 500 obakisa likolo. Natuna supu. Natuna supu. Nasengi yo mai ya pio, opesi nga mai okoma. Tenga mbongo te, liaka osima nzela obima okende. Frère, nazoyebisa yo. Eza Naoboya mama likambo ya oyo. frère. Me bato na bana restaurant boye nakosala yo sentiment. Tokutani na mokanda ya Jonas. Jonas, oyebi so totali na Bible mpanzi, totali na Bible mpanzi. Soni tala ngai na makambo nakomi nango, eh? Nakomi na susi, nakende na ngai ta kopema soki na Vilverne, Vilverne kuna na France. Univers to Eh. univers. Ngai naza nde naza awa, naza kokende na ngai pa boss Jacob mot de passe na Toulouse, na France. Oh, oyebi yo ya misiki, oyeba boss Jacob wana na Toulouse, mot de passe, ye baza bapire mpena na mama efille, mama motema malamu mero, ocomprendre, ye barapela mare moral na mama nana efille. Motema malamu, mama Boto. Tala mare wana, kombo nini na no tala nana efille, nana efille, mama motema, mare nasunga fort. Kasi loso tofongoli jeune, tobenga ya Neti soutenir ngai biso. Ngai nani besoin na ngai mpo nakende Kenya, nakende kokota musique pa salaire bapema na Kenya koni nakende nakende koma musicien. Salaire bapema kuna Sonne, Kenya. sonne, sonne. Yo kanga mbanga, eh. Excuse, Nzambe alimbisanga. Kanga mbanga. Eh, nabusani. Sonne. Wana podium. Nani président ale pembe na comprendre. Na comprendre. Yo uza moto oganga na église oyo te. Oyo oyo. Nana. Ozomona. Ah, bonjour, bonjour. Nani? Yo nani? Pai. Oyo mari de nuit. Yo. Bino buyiba koloba te, ta bere nyama. Na na posa pai. Ya uvanda, ya uvanda. Te papa sango pa mo. Bon, yo zela na petit zela. Ozoluka pai. Na ba séduction boye. Intention nini? Petit. Yaka yaka. Bata boye. Yaka. Flavien Leon na na buyaka makambo ya boye mpenza. Ana yo bere, tika makelele awa. Naza na nzala kama na kosisa yango mpa na yo imbécile. Papa. Pasteur naza waza na ngomba, aza koyiba prière nini aza kosala. Mpo na Eh? biso tozala bien. Abiso nganga awa. Papa, na nanga eloko loba mingi te mais na ye kaka. Nzambe azala na yo. Papa te oh Jesus. papa. Oh, ebino eloko Wana olobela te. Esika bitambe ya Nzambe fandi foso lipamboli. Mais papa na ye kaka na oleka na nga, juste na baka bipai abosanaki Bible oyo eh, na malewa kotuna tekaka na ya kotikela ye. Nini? Yo. Mama, ozoluka oluka Feti. makambo kosi. Oza deja fimbo ya Nzambe bandu botama par exemple. Nazwa fimbo ya Nzambe na nini ya mabe nga na se nazwa fimbo ya Nzambe. Sikoyo Bible yo okamati yango wapi? Seke bino bato boza bacriminele na balusezile eza bino. Nga Na balusezile ekomi bino. Nga ateka malewa, afuna so oteka malewa nateki oyo. Afuna so oteka malewa. Nga ateka malewa de juste na otika kaka Bible, so pa eyebisa ya Madame, petit. Soki tati, soki papa baleka lelongo na wapi? Sida aza liboma te. Malgré alati bilamba mokuse, mais aza liboma te. Moto aboyi fo kozala na ye, fo kogarde ye. Yo olobi Bible ya pasteur. Bible ya pasteur abosanaka na restaurant Yaka. bisinga natekaka. Yaka. Eza ya pasteur, Bible mpe yango atambolaka nango. Delborit, Delborit, kamno. Pasteur. Moni pasteur na biso, biso toyebeli na makambo oyo te, ayebisi biso ake ngomba. Kasi soki alobi ke Bible oyo biso tozwa yango wapi, okanga biso. Nani? Te tozwaka Kuka. Bible tosimba kaka. Non, Kuka, garde- pas d'arrêt, pas d'arrêt. Kuka, bomba ina nsima. Papa, eza na ndenge mabe te. Nabomba nga na nsima na ndeni. Papa, Nasali nini? papa te, yoka papa. Eza na ndenge mabe te, papa na ngai. Benga nga mama, so benga papa nde na osima nzela na sunde bime na kei. Bon, ma papa na ngai. Eza na ndenge mabe te, ma papa. Mama papa nga nabota yo. Yo yo kwende na ndenge nsima. Kuka bomba ye tozo kotala ngai Na nyama. ndenge nsima nde bobomba nga. Yaka. Oh. Kuka Papa, likambo te boluka. Kuka nazomona oza maladi. Pasteur alingibisi biso ke ake ngomba Nzambe akuteli ye kolia Te mwasi de baprophétie. bima oloba nini nango? Sikoyo kolia prophétie akeni maleo. Pasteur ezali ndoki eh. Ebe batama mpe kaka. Amunona yo mpe. Eza nini yango boye Nakobimisa yo, eh. Ih, te bapasteur oyo. Amoni biso bayuma, eh. Yaka na ye kolia, eh. Biso koti na ye malewe. Mama, mama yaka, pardon. Eza mpe nani bokandi Yaya, motu te. excuse. Alobi nini? Kuna alelo soto fufu. Ale dibula fufu. Dibul. Garde, garde. Pasteur. Esi koloba ebele te, aza pasteur ozobebisa répétition. Trois fois, pas bien que. Donc père, biso tiki biso na concentration mabongi. Nga eza nzala awa. Yoka papa. Yaka ale dibul. Biso to ba combattant. Yo e ba fa. Yo Osa su jeune te, osa su jeune te. Luka biloko lia. bokangi mutu te, boza koloba. Alléluia papa. Papa nini nango susu? Shalom, shalom. Dibul. Shalom. Dibul. Papa diacre. Dibul. Olobi. Parce que natiki bino na titidi oyo. Dibul. Papa diacre, nazotuna bino boyokanga na obien na expliquer bino. Ozo comprendre te comment? Pasteur, nini? Natiki bino na titidi oyo obosambela. Dibul. Pasteur, excuse. Rit. Comment soit petit pasteur yo otiki biso na zeni. Biso toboyi kokanga bapapa, tokomi na zeni. Yo uke malewa, uke okamata olie mpe en plus dibuli umeli yo mpe. Ngai ngai oyo nakota malewa ngai. Pasteur, yo lie malewa te. Pesa biso verset ya ligue, pesa biso verset ya ligue. Yoka, yoka ngai, yoka papa. Mpona nini bapeuple bozozanga koyeba? Mpona nini? Oyebi nini, pasteur? Tika koluka makambo wana. Pesanga kanda, pesanga Bible, pesa biso Bible, ngai natanga ja. Yokanga na yokanga, nauti ngomba. Amen. Kozonga na nga, Nzambe ayebisi nga, no nayebisa bino ke bopersévérer, persévération. Pas excusez. C'est-à-dire oyo yaka aza makambo fa ntango mpe biso Bible. Pesa biso Bible, ngai natanga po eza Saint Esprit isuke ngai. Pai na biso akendaka bangomba ndenge na ndenge, akutana mikakato na bafufu mabe ntango kara. Yo ozosala bazie, ye nde aza wana asambelela fufu, fufu etambula. Yo ozosala na pasteur, ye asambelela fufu, fufu ebota makolo, etambula. Ekenda. Etambula. Yokanga, c'est-à-dire quoi? Natosala prière ya makasi. Bapesali prière. Bapesi ngai sujet oyo toyei kosambela journal. Nazozwa Bible, c'est-à-dire tokota na dimension ya Nzambe. Ngambu na bima déjà banda. Tozosambela frère, yoka nanu te papa, tozosambela. Mama mpe bima, yaka nano. Jean-Louis Bakabu. Papa ebima nano. Jean-Louis Bakabu, eza prière na ngai. Mama, yaka boye liboso papa, pardon si. Mpe yango bosene na malewa yango po batienga na nsima, nayebelo batienga na nsima te. Ngai nayo kotika Bible bango batienga na nsima. Makambo oyo mpenza, Benjamin Longo naboma, yoka makambo oyo mpenza. Ngai azwi kiti oyo ngai nayaki nango. Moto ayaka na eloko, asani ake na eloko, nayaka nango église epanzani. Na jogo ito mobeti bali makasi. Non, Bible oyo ezalaka babible ekokana, babible oyo nyonso ezalaka ndenge moko. Papa, zwa ye ayeke bandimi otya bango na. Deuxième. Mabosa nasepeli te, nasepeli na moke te. Nga akangi je na banda lobi osala, nasepeli te, na kie tika bandimi. Po eza distraction. Papa, papa, tala seriti atimbeli ngai. Non. Ouais, merci vraiment, bah, les jeunes talents, bango yo, bah, un père, donc un père du théâtre, quoi. Biso nde ye yo. Hein? Tobi ke toza ba jeune talent, tozobima, nanu tobima te, mais tozobima. Merci vraiment na mama Nana efille. Mama tikaka bana ye te, mama sungaka. Donc bana bango yo te, mama tiata maboko esala biso bien. Tia maboko vraiment, taka bana bango yo. Tobona biso mambo obunda, tokeka nyama kasi kosala babilanga banini yo yebi mère na ngai. Mama Nana efille, mama ya bana, mokonzi ya ba ONG na Congo, partout na Paris. Donc mama bana. Seke toyebi, seke toyebi bakasi ya mare na biso, mama na ne fille, taka bana bango ye, mais père bango ye nde makambo. Merci vraiment, mama. Ok, ok, balobi check check, pesa makambo, mona makambo. On est là, toza toujours na mosala na cadre ya boulot. Je salue depuis Paris, maman Nana et fille, maman Nana et fille, bana c'est-à-dire masolo ezali, tozopesa makambo. Toza bajeune talent oyo baza na posa mosala, babaki botalaki mpe bango mingi bamonanaki trop, c'est-à-dire botala mpe bajeune na bino bayina mosala mosusu. Tobi topesa makambo, tomona makambo, c'est-à-dire nabosani te vieux qui me reste depuis États-Unis, Flavien Longo, babi Fabi, Fabien Longo, Benjamin Longo, nabosani lisusu te. A soki nabwaki yo te, nakoka pasi songa makasi. Jean-Louis Bakabu na kata States, bato bakangi te na 4 points, mbote na yo. Je vous linga ya trop. Tozalaka topesa makambo, komona mosala ye moko réalisateur ye moko imboma apesaka nde makambo. Babi bomona sikoyo de Paris na komi moko boye ya ntongo. Je vous linga bana. Yoki. Bana kili makambo ezali esili masolo elengesa moto ezomona, c'est-à-dire ke makambo ezali, tozopesa makambo, tika topesa makambo. Babi le jeune talent, bato bazolakisa nde mosala. Babi un père ya miziki te, mais un père du théâtre. Donc toye na makambo na biso. Babi bana, bana poto, bana États-Unis, bana nani, bino tout kopesa makambo, c'est-à-dire ke tozotala na mingi na chaîne oyo ezotalama biso nyonso, babi PMTV, PMTV, c'est-à-dire oyo aza na posa aza ase mentionné na niveau ya théâtre. Biso ye toza, tozopesa kaka makambo. Nabosani te mama na ngai na poto, nayebi te libanga oyo ezowuta wapi, ekita na bakake, tokita na mabanga. Mama na nga, nabosani te mama oyo aza mama Nana Efille, mama Nana Efille na kati ya Paris, mama Nana Efille. Donc mama moko bosembo, ayambaka kitoko, akabaka sa bapesa ye. Donc akabaka sa basenga ye yaya.